Bolimbisi vraiment bolimbisi nde na manako loba lilita etika lipolele nzambe akufa ki nekulusu pona biso bolimbisa pona zwaki mpaya ya on kataki live na zob na bandeli koloba bana Israël tolobi Jésus-Christ est notre Pâque. Notre Pâque c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ngana ena thème nanga ezali substitution. Substitution nzambe asalaki remplacement. Alinga kite batu na eba kufa yango a changeaki a remplaçaki agneau na a remplacé qui agneau pour na ba oya yeba bika alobaki na ba na Israël boko ba agneau boko kamata makila boko tcha na ba lento ta boko tcha makila na ba lento ma betango ko ya e kota na banda kuna binote ma betango ya e kota te e ko pass over e ko passer outre e boko kufate boko bika nzambe oyo abiki saki ba na Israël il est le même hier aujourd'hui éternellement kaka ndingo zo ndima ke nzamba za na bomoi kaka ndingo zo ndima ke nzamba kufula ki on ekulusu ma be e kota na ndako note pourquoi parce que nzambe azana contrôle ya nyonso ayebi nyonso ayo nde tolobi Christ est notre Pâque, Christ est notre substitution a changé ki nyonso ya yo po ekoma malamu nde nazoloba lilita etika lipolele Yesu Masiya akufa ki nekulusu po ozwa bomoi na biso shalom mama Kati bolimbi sipone na katek live nzambe azala biso tozoloba Christ est notre Pâque. Tozo continuer na Christ est notre Pâque. Totanga ki na Exode 12 kobanda na 1 ti na 4 to sotek totanga ki na 7 pe totanga ki susu 12 ti na 14 nazo ki ne kotanga 21 à 23 tozo continuer Christ est notre Pâque. Pourquoi Christ est notre Pâque? Yesu Masiya andima ko kufa ne kulusu pona ngana yo tozwa bomoi. Yesu Masiya andima ko kufa ne kulusu pona ngana yo tozwa changement. Yesu Masiya andima ki ko kufa ne kulusu pona ngana yo tozwa libération nde tolobi Christ est notre Pâque. Yangwa na kozaka na kobanga te, kozaka na kolela te, kozaka na koyima te, kozaka na découragement te parce que Christ est aza Pâque na yo. Yende mutu a changé ki pona makambu nyonso ya vie na yo ebonga. To moni na kati ya Bible Yesu Masiya avant akuta na ba disciple nzambe asala ki ngolu ya kokuta na Jean-Baptiste a baptisé tangu Jean-Baptiste a baptisé ki Yesu Masiya Bible lobi bien tangu Yesu Masiya bazo baptisé mungongo ebimi elobi oyo aza mwana na ngai ya bolingo e tangu basala ki baptême wana Yesu Masiya kene ko kufa ne kulusu akomaki Pâque ya ngana yo miracle elanda kibiso tozwa ki lisolo ya bana Israël en Égypte pourquoi pour na kotal sabiso ki nzambe tangu azana mutu bakoyi kokana mabe bakoyi kolaka mabe mais soki nzambe azana yo mabe ekokoma na vie na yo te mabe ekokoma na famille na yo te parce que nzambe azan nzambe na bikamwa Moïse nzambe yebisi yebisa bana Israël bazo ba agneau ba boma bacha mususu bazo makila bacha na ba lento bacha na ba poto bacha ki yango pe makila na ememela ki bango libération nde nazoloba nzambe o tozo sambela azanzamba bomoi kaka ndenge tolobi avril oyo ezali Jésus Christ notre Pâque. Christ aza Pâque na yo nyonso oya yo ekufaki ekobonga. Pourquoi? Parce que Christ aza Pâque na yo yende ako remplacer ya mabe atia ya malamu. Pourquoi? Parce que nzamba lingite mabe ekoma na kata famille onde tolobi Christ aza notre Pâque. Ngana ye na thème nangezali Christ aza notre Pâque grand thème ya mois ya avril mais sous thème nangezali substitution remplacement et loko ba remplacer tant ba changer loko to pese exemple so ineti okendaki ou bien osaki commande loko osaki besoin na mususu ya jus ya pomme mais tant ba remplacer on ba pesio jus mais ba pesio jus orange ba ko remplacer ba pesio jus mais ba pesio jus tam mususu ya mangue donc pour na biso Yesu Masiya amona ki ke kufa ekotaki alinga kite biso to kufa ye ami remplacer ki pona biso to tika na bomo ye akufa la biso to za na vie yango nazolo ba substitution na lobi substitution pourquoi parce que Yesu alinga kite yo kufa place wana yango ayaki ko remplacer vie na ye po yo oza na bomo kaka ndenge Yesu Masiya a remplacer ki vie na ye po yo oza na bomo nazolo ba nyoso yo ekokende malamu yo ko bangelo kote yo to talela nzambe wana nzambe eza azarte na kati ya mois o ya avril na la brèche alobake Christ est notre substitution. Pour nous yebisa biso ke eloko nyonso tu o ngana lobi awa substitution. Balinga ki mabe moko ekomela yo metango ya ye a remplacer mabe wana malamu nde la pese exemple ya jus osali commande ya jus ya manga mais ba pese o jus ya pomme ezaka jus mais jus ya pomme. Nzamba linga ki te kufa ekota na ndaku na yo. Nzamba linga ki te kufa ekota na ndaku nanga yango ye ko remplacer a remplacer ya malamu.
lilita etikali polele masia Yesu asekwi oyo nyonso yanga yekufaki masia asekwisi yango lilita etikali polele masia Yesu asekwi oyo nyonso yanga ebebaki masia asekwisi yango. Tozo continue kotanga nazo tanga na Exode 12 wana kaka na bando tanga na 21 à 24. Bible le binabiso, Moïse appela tous les anciens d'Israël et dit-leur, allez prendre du bétail pour vos familles et immoler la Pâque. Vous prendrez ensuite un bouquet d'hysope, vous les tremperez dans le sang qui serrait dans le bassin et vous toucherez les linteaux, les deux poteaux de la porte avec le sang qui serrait dans le bassin. Nul ne vous sortira dans sa maison jusqu'au matin. Quand l'Éternel passera pour frapper l'Israël et pour frapper l'Égypte, pardon, et verra les sangs sur le linteau, sur les poteaux, l'Éternel passera par-dessous la porte et il ne permettra pas aux destructeurs d'entrer dans vos maisons pour frapper. Nzamba lobi, tango mabeko ya, wana bino bozuma kila, boche na ba linteau, boche na ba poto, tango mabeko ya eko passe over, eko passe outre, eko kota na mandaku na binote, e salama kika ndengwana. Nzamba za nzambe ya kimia, alingara kimia eza na ba oya ye. Shalom Manuela, nzamba za nzamba miracle, nzamba za nzambe ya nguya, alingara te mabe ekota na bandaku ya batu, yango a permeta kite mabe koma ayebisi Moïse abi Moïse bozwa ba breba ba agneau bobo mabango bocha na ba lento bocha na ba poto wana tango mabe ko ya ekota te po nzambe nazo batela bino ndeto lobi na kata mwana biso ya avril na la brèche. Christ est notre Pâques, soutem nangezali substitution, nazo yemba masia akufaki pona yo ozwa bomoi. La promesse de Dieu, c'est que l'homme t'a promis peut n'est pas te donner, c'est que l'homme t'a promis peut n'est pas se réaliser. Oh, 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 oh. Ainsi dit l'Éternel, soukase kokisama, et bongi yawe, soukase kokisama. Ne bandel toloba ki totangi pako to badai kolobeza Pâques avec ese oyo bana Israël ba fetaki na kati ya Égypte. Sikoyo tozoke de kotanga Pâques avec ese oyo Yesu Masia a fetaki na ba disciple na ye avant akine kokufa. Yesu Masia a fetaki Pâques avec ba disciple. Ba vandaki na table, ba zoaki lipa, ba zoaki vin, ba fetaki ensemble. Aipsi bango lobi oyo yo ezali lipa mizanzoto na nga bolia kango pona okansanga. Alakisi vin alobi vin o ezama kila na nga bomela kango pona kokanisanga c'est que Dieu t'a promis à kokokisango kaka. Muto mokila ko promettre loko mais accomplissement na ngota mso ekozala te. Mais nzambe soko promettre quelque chose à accomplir parce que il est le Dieu qui accomplit les promesses. Azan nzambe akosaki bana Israël te. Ayebisaki bango bozwa agneau bobo maye bozo makila bocha na ba lento bocha na ba poto tango mabeko ya ekoleka kufe kokota te tango alobaki yango lokola za nzambe le Dieu qui n'a jamais échoué, le Dieu qui ne ment jamais akosaki bango te makambo alobaki na bango et s'accomplissaki kaka nengwana bana Israël bazwaki makila ya agneau bachaki na ba lento bachaki na ba poto kufa tango yaki epasaki over donc elekaki ekendaki epa na batu mususu mais pas na bango kufe kotaki te parce que nzamba alobaki na bango boko sala bongo tango na romona makila mabe kokota na bandako na bino te pe salama ki bongo nzamba za nzamba bomoi nzamba za nzamba bikamwa alingi mabe kota na ndako na yote mais pona kaka mabe kota te loko ni sala ke mabe erme kota na bandako na biso eza parce que tozana makamu moko boye o evanda kat na biso lisumu moko boye o ezo pesa accès na diable bible bina biso to pesa accès na diable te tango balobaka na biso ke tozoe ba ke non tango na siliki na kokina ngako silika menala na kanda to mona ngana lali na kanda tango na lali na kanda e komi siko porte oyo ekopesa accès na diable a okota na ndako nga yango na thème na biso ya moya ya vous tolobi Christ est notre Pâques. Ceux qui tali verset na biso de même verset check ezali 1 Corinthiens 5:7 babi na biso to longo la vienne le 24 na biso. Tango loko moko boya mabe zakat no bien lisumu bien loko mo bezakat na yo ezo empêcher bolamu ezala kat na yo ezo fungola porte na diable. Yangwana
tolongola masumu tolongola mabe kati na biso soki tolingi tomona kembo na Yawe na bavi na biso ngana yo na ngai tolongola mabe po mabe ototika kati na biso yango epesaka accès na diable mais posa na nzambe zake mabe ekota na mandaku na biso te nzambe alobi na biso tolongola vient le vin longola lisumu longola distraction longola murmure longola mauvais pensée longola makanisi mabe kati na yo longola lisumu mobo oyo ekopesa yo accès tolobani longola kanda kola na kanda te tango yo lali na kanda ozo pesa accès na diable kokangela mutu kokangela mutu mabe na mutema na otezala na kimia na batu nyonso nde bilobi na biso to chercher la paix avec tous sans lequel personne ne verra l'Éternel. Diable akotaka ayaka ko détruire ba vie na biso soki biso moto pesi accès mais soki to pesi accès te moyen mabe kotaka tam sezate yango na nzamba bi na biso to longola vie lever 4 na biso longola mabe oyo koko fungolelo porte diable akota yango moni nzambe alobaki na bana Israël ngana bino ayebisi bana Israël bokamata agneau bobo mae bozo makila bo chena lento makila mususu bo chena poto tango na roya na rokuta pureté kat na bino mabe kozala te na kokota te na ko détruire te mais place o nga na kokuta makila te na kokota na ko détruire et salama ki bongo to mona bana Israël bazaki na kati Egypte na Goshen mabe kotaki na Égyptien bango bakufelaki te mais Égyptien bakufelaki na bambua na ba brebis na biloko nyonso oyo nyonso azaki premier né na kati Égypte ya Égyptien akufaki mais oyo nyonso azaki premier né na kati Égypte ya bana Israël mutu moko te mutu na ye ilalaki na mabele yango nazolo banzambe alingi mabe vanda kati na biso te po diable azo accès akota a détruire mais soki mabe vandi kati na biso diable akozo accès akokota ako détruire tozo continuer na lisolo na biso tozo ke ne ko fungola alléluia tozo ke ne ko fungola na Jean 1 12 à 14 Jean 1 12 à 14 et lobi na biso boy Jean 1 12 à 14 Bible lobi. Gloire à Dieu et gloire à l'agneau. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Et à la parole. Et la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous, plein de grâce et plein d'espérance. Nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique du Père. Bible lobina biso awa. À tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Tant yo o yamba yesu masia mokonzi mobiki si nguya nzambe za kat na yo nguya ne kotika ton po ne ko détruire misala satan na kat na yo yangwana diable moya azala na accès kat na yo zate mais ceux qui diable er moko azuzala ka na accès kat na biso parce que tozana ba vient le 24 na biso ma bemo boy kat na biso ezo pesa accès kat na diable mais nzambe o ya lingi yo o ya linginga alobiki alingi mabeza la kat na ote yo moko kaka milongole la vient le 24 na yo milongole la mabe kat na yo po nzambe atambola na yo ayebi ke ba okanela o libanda mais eloko ezo permettre ke ba landa yo pe ba atteindre yo eza mabe o yo moko yo fungole la porte nzambe alingi te yo fungola porte na mabe nzambe alingi te o fungola porte na désordre nzambe alingi te o fungola porte na colère nzambe alingi te o fungola porte na mauvais pensée nzambe alingi te o fungola porte na mauvaise idée alingi tout ce qui est bon agréable parfait soit l'objet de tes pensées ba pensée na eza toujours positive ba pensée na eza la négativité ko pesa accès na diable te vers le vin ezo kotisa mabe na kata ndaku na yo vers le vin ezo détruire yo mais nzambe alingi yo olongola vie le 24 na yo oza la propre liboso na ye comme ça tant diable akoya soki amoni eloko na été kati na yo moyen asimba yo ezala te moyen pe asimba bana no ezala te nzamba zana yo ayebi libotano akotika te nde na lobi sous shalom nothing broken nothing missing nzambe aza présent nzambe aza vivant aza pak na yo po alingi mabe komela yo te aza pak na yo alingi te désordre kota na kata vino yango aye koyebisa yo aye koyebisanga yo talela nzambe tiela ye motema tiela ye confiance comme aza pak na yo na mois ya avril na kati ya la brèche
Tolo Baraboye, j'ai besoin de toi, tu as besoin de toi, as besoin de moi. Ensemble, nous avançons. Zala na confiance, ma prière aux sala. Yo talara ki aux la propre. Pour ce qu'on a propre, diable, a kuti bilorone kat na été, kat na yote, moins a détruire les athées. Mais ceux qui ont propreté, aux na salité kat na yo, azo kuta mama be kat na yo, a kokota pe, a ko détruire, mais nzamba lobi ne donne pas accès au diable. Parce que Lilith a déjà cette tika qui polele, pour na yo zala libre, Lilith est tika qui polele, pour na yo au mona changement. Tozo ke ndekotanga na Apocalypse 5, Apocalypse 5, 5, 1 à 4. Apocalypse 5, 1 à 4. Na komone sumasia. Bible lobi na biso. Puis je vis dans la maison droite de celui qui était assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de 7 sceaux, et je vis un ange puissant qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau, et personne dans les cieux, ni sur la terre, ni sous la terre, ne peut ouvrir le livre ni d'en rompre. Et je plairai beaucoup de ce que personne ne peut trouver digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau. Et l'une de vieillard me dit, ne pleure point. Voici les lions de la tribu de Juda, les rejetons de David a vaincu pour ouvrir les livres et c'est 7 sceaux. Et je vis au milieu du trône et de 4 êtres vivants, au milieu de vieillards, un anneau qui était comme immolé. Il avait 7 cornes et 7 yeux qui sont les 7 esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Awa, pourquoi tu es pour l'axanio? Pour un hôtel sabiso ke bana Israël, tant nzambe a ebisa ki bango na Ancien Testament, bazo agneau ba boma, bazo makila ba tchana ba lento, ba tchana ba poto, ezalaki nango agneau o nzambe déjà a prédestinaka avant pour na bango, pour a tout temps en Apocalypse 5, 1 à 6, c'est Bible lobi na biso, mutu agangi, alobi sikoto osuka ndenin, mais vieillard moko atelema alobi ezana agneau o azali digne ya couvrir le livre, à rompre le sceau, agneau wana, ezalaki préfiguration, ya Yesu Masia sur la croix, o bana Israël, babomaki, bazoki makila, batangisa ki na balento, batangisa ki na bapoto, mabe kota ki na bafamille na bangote, yango na eko yebisa yo, soki nzambe, akokanisa kutu batu, oyo bayambaka Yesu Masia mokonzi mobiki site, akoloba na bango ke bazwa agneau, bazwa makila, bacha na balento, bacha na bapoto, po kufe kota te, akanisi bango, a plus forte raison ngana yo mtuto yamba Yesu Masia mokonzi mobiksi nzambe wana rotika yo te nzambe wana rotika ngai te alinka yo talela ye alinka uzana confiance na ye o comprendre que aza présent na libota na yo o comprendre que yende mutu alobaki Bible lobi na biso c'est lui qui est digne d'ouvrir le livre et de rompre le sceau était Yesu Masia otozo benga notre Pâque. Tozo ke neko continuer. Liboso tangaki na Apocalypse 5 et ainsi siko tozo sang to tanga na Apocalypse 4 1, 4 à 6, autour du trône, je vis 24 trônes, et sur ce trône, 24 vieillards assis revêtus de vêtements blancs, et sur le tête de couronne. Du trône sortaient des éclairs de voix, des tonnerres devant le trône, brillaient des 7 lampes ardentes qui sont le 7 esprits de Dieu. Et il y a encore devant le trône, comme une mer de verre, semblable à l'écrit. Au milieu du trône, autour du trône, il y avait des êtres vivants remplis de yeux et derrière. Ce qui est solo toromona, bazo expliquer biso ndenge nini agneau azalaki tout autour agneau makamni ezaki wana nzambe oyo azali pak na yo nzambe oyo aza agneau pascal oyo andimaki kokufa ne kulusu pona yo zwa bomoi il est le même hier aujourd'hui éternellement soki alingaki yo okufa alingaki te alobake. Alors, ceux qui t'otangi dans l'Ancien Testament, t'otangaki, ceux qui alingaki bana Israël, bakoufela le premier-né, alingaki le banamonte, bazo agneau, bachana, bazo makila, ya agneau, bachana ba lento, bachana ba poto, alingaki angote, yango ayaki, kosala échange, yango na lobi, terme nangezali, substitution, donc substitution, nzambe, asalaki changement, Christ azapak na yo, asalaki changement, andimaki akumali sumu, poyo oza susu li sumu, oza susu na masumute, andimaki akufelo ne kulusu poyo vie. Andimaki a accouché guérison na ekulusu poyo ozala susu na maladité. Nzambe andimaki ke Yesu Masia akufa na ekulusu a accouché solution poyo zo ba solution na ba problème na yo nyonso. Yesu Masia sur la croix a accouchaki guérison pour na yo za sous maladité. Sur la croix, Yesu Masia a accouchaki ba solution pour na yo za sous na ba problème te ozo solution na ba problème no nyonso. Sur
sur la croix akouchaki changement pour na yo ozwa vie na nyonso na yo. Sur la croix Yesu Masia akouchaki gloire pour na yo ozala glorifier. Yangwana nazoloba na yo mutu a faire trembler yo te. Ozana nzambe monene kat na yo, ozana nzambe na nguya kat na yo, le Dieu qui n'a jamais échoué, qui n'échouera jamais. Otolobi Jésus-Christ est notre Pâques. Otolobi Christ Pâques na yo. Christ Pâques nanga andimaki asala changement. Yo mutu ozalaki condamné, mais alongola ki yo na place ya condamné à mort, ye moko azaki place wana po yo zala libéré. Toromona Yesu Masia batelemisi Barnabas, batelemisi Yesu babi batu ba pona batu balobi to lingi Barnabas. Bino kanti ezaka hasard non, ezaki hasard te parce que Yesu asala ki changement pona ko lakisanga na yo, il fallait ki Barnabas ba libéré pour yo za place ya Barnabas pour ngana yo to za la libéré. Donc changement o Yesu andimaki ezalaki pona yo zwa vie. Barnabas condamné à mort, Yesu Masia condamné à mort, mais batuni bango to tie batumi balé liboso na bino bolingi nani batu bagangi to lingi Barnabas. Pourquoi balbaki tolingi Barnabas ezalaki signe ya kolakisa nzamba laksi ngana yo ke soki Yesu akufite yo kozala condamné esengeli Yesu akufa balongola Barnabas na place wana po yo okoma libéré et to mona Yesu Masia andima kokufa na ekulusu a remplacer ki Barnabas po ngana yo lelo to koma libéré. Donc pona koyebisa yo nzambe alingaka yo mingi, nzambe ayebi yo na kombo na yo, nzambe ayebi famille na yo, nzambe ayebi libota na yo. Soki ataba tiaki yo likolo ya tombo, ataba kotsaki yo deja na kati ya mai, lokola ye deja andimaki kokufa pona yo. Soki yo gangi ndenge Bartima gangaki fils de David, et pitié de moi, yo mon changement likam nanga le zakaka kena ganga yo ganga. Nana besoin de libération. Le Dieu qui libère, il va te libérer. Nana besoin de changement. Le Dieu qui change le temps et les circonstances a ko changer ma kamnao parce que andimaki a se changer pour na yo okoma libérer. Andimaki ye azwa place ya Barnabas pona Barnabas azala libéré. Andimaki kozwa place na biso pona biso to koma libéré. Yango na zolo bane kulusu Yesu akushaki victoire pona yo koma victorieuse, okoma victorieux. Ne kulusu Yesu Masia akushaki miracle pona yo oza na miracle tango nyoso na vie na yo. Ne kulusu Yesu Masia akushaki délivrance po yo za la délivrer yo na libota na yo. Yango na eloko moko te bangisa yo, eloko moko te décourager yo, eloko moko te zongso sima, kolata mawate, kolata susite, onga ba problème o ndenge ezokendela, ndenge ezokendela parce que nzamba linge kendela bongo po yende azoya na makambo azoya ko changer. Soki atika ki bana Israël te bazala na Egypte bafana na Goshen ma miracle ba mona kwa bangambo na ngote faika bazala bongo ba ya na Egypte ba koma sube esclave bongo ya libérer bango na loboko na ye ya nguya nzambe esalaki ke changement ekota na kati ya vie ya nyonso tu ya bana ya Israël. Nzambe aza pak na yo, Nzambe aza pak nanga, Nzambe aza changement nanga, Nzambe aza libération na yo, Nzambe aza libération nanga. Yangwana kobangi lokote. Barnabas condamné, mais batu balobi bo libérer Barnabas, bo tchande Yesu na place à Barnabas. Nzambe asala ki yango bongo pona olaksaki oza na valeur liboso na ye. Makambwana Barnabas peut-être alinga koka pasi o Yesu amona ki nekulusu te. Ba sete na maboko na linga koka nango te. Ba sete na makolona linga koka nango te. Ebe kota nzube na linga koka nango te. Ba tobola ye e pe na mopandi alinga ki koka na yango te. Yangona Yesu a se remplacer ki pona yo ozwa vie. Nazo encourager yo, nazo yebisa yo. Omoni makamona ninge zokende zo ba ndenge zokende vraiment na omoni zokende bien te e kosuka bien te na ebiso ezokende bien e kosuka bien parce que Yesu Masia a remplacé qui déjà ezali kambu ya remplacement, ezali kambu ya changement. Yesu atika lola polele po yo atoye bambale belé na ba prière na yo obeti koroko afungolela yo yozwa changement. Nzamba za nzambe na bomoyo nekulusu nganabiki samihele. Alléluia. Mbula koto mibale na Golgotha Yesu nanga alonga ki satana. Alléluia. Oh Jésus.
na yango talatina ngai nazoyembela yo tango nyonso na bomoi nanga. Hallelujah. Mosusu azali te kaka yo Yesu nanga okufela kinga na ekulusu. Yesu akufaki na ekulusu po yo ozwa bomoi, ase changeaki, andimaki ya kufa po yo ozwa vie, andimaki ye amona pasi po yo ozwa kimia, andimaki ye azanga esengo po yo ozwa esengo, andimaki ya nyokoma po yo nyokwama te. Yango nazoyebisa yo makambo ozokuta nango eza kaka temporaire ekoleka. Pourquoi ekoleka? Parce que tu as un Dieu qui avait accepté de mourir sur la croix pour na yo. Ozana nzambe oyo aza pak na yo, azaka ka pak na yo na mois avril te, aza pak na yo na année mobimba. Toute année mobimba aza pak na yo. Ndenge kozalaka na se na moyo, soko okufa na 100 ans, soko okufa na 90 ans, soko okufa na 200 ans, nzambe aza pak na yo mabe kokomaka te parce que andimaki ko sa l'échange po yo zwa vie, andimaki ko mona pasi po yo za la libérer, andimaki ko mona akonyo koma po yo zwa libération, andimaki ba chola e ba finga e ba lo mabeli ko na ye po na yo oza la libérer, andimaki changement. Tozoki de kotala changement mususu Yesu Masia oyo asalaki na kati ya nos de Kana. Soki Yesu mukolango azaki na kata fête wana te na kata nos wana te, ndenge ve silaki balingaki ba chola mobali, balingaki ba chola mwasi, balingaki ba chola famille mwasi, balingaki ba chola famille mobali. Mais lokola Yesu Masia azalaki invité na kata fête wana, amemaki changement. Place il 20 silaki Yesu Masia ayaki na 20 pour na remema changement, akotisaki esengo. Place nyonso Yesu ayaka atozo mona difficulté, mais lokola Yesu aza changement kokota. Bana Israël bazalaki na passe na kata Egypte, babana ko nyokoma, mais lokola nzambe amona ki passe na bango a bien si Moïse na yoki passe nazoka passe bana Israël bazo belanga bazo lela bana passe na lingi okenoki ne ko libérer bango. Est-ce que tant nzambe alobaki na Moïse akosaki te akoteki na Egypte na nzela na Moïse bana Israël bazaki libéré pourtant nzambe amona rapasi ya ba oya ye ayaka na changement ayaka na libération yango na eko ebisa yo Yesu ya Pâques azalia azaka na Pâques pona Pâques kaka ya avril te, mais azali na année mobimba oyo aye ko libéra yo aye ko libérer yo aye ko libérer vie na yo. Yesu ne Pâques na yo nde tolobaki ne bandeli tem nange zali substitution, tem nange zali substitution, donc eza changement ba changer place oyo ezalaki mabe nzamba longoli yango ekoma malamu pona yo zala libérer, pona ngana za libérer yango na lobi pona mabe evanda kati na yo te, po diable akota te a détruire te yo longola mabe kati na yo wani kolongola mabe kati na yo diable akoya moni loka mabe kati na yo te moyen akota a détruire ezate parce que Pâques na yo azana contrôle. Jésus notre Pâques il est là, il est présent, il est au contrôle. Azo ora bra de conséquente marika aza présent, azo contrôler nyonso, azo changer nyonso ayo po yende Pâques na on a 4 mois d'avril oyo yango na lobi zala na kimia zala na sengo nde na baksili susu. Shalom à toi, que la paix de Dieu soit sur toi, que la paix de Dieu soit dans ta maison, que la paix de Dieu soit dans ta famille. Et loko mokote ezanga oye bukanaki et comme à tout droit soki Yesu Masia azalaki Pâques ya moi sozaki courbé na kata temple pendant 18 ans te moi sona lingaka za la redresser te, mais lokola Yesu azalaki Pâques na etangwa ye asali changement courbature ezongi tout droit. Donc pour na koyebisa yo pour na koyebisa ngai moroke eloko mokote ya mabe ekotambola na vie na yo. Soki yo longoli mabe kat na yo, longola vient le 24 na yo, longola souci, longola mawa, longola kanda, longola mauvaise idée, longola distraction, longola murmure, longola découragement, parce que nzamba zana yo, soki yo tiki découragement, nzamba moyen ça la changement kozalate, mais soki yo zana mabe kat na ote Yesu Masia, oya kufa ki ne kulusu, oya loba ki tout est accompli, oya akusha ki gloire po okoma glorieuse, oya akusha ki miracle po okoma miraculeuse, oya akusha ki victoire pour yokoma victorieuse azana yo omona makamuni nzamba kosa tozoke ne kotala to yebi na biso lisolo ya nos de Kana. Yesu Masia na kata temple na kata temple tango akoti bato ba comprendre ki kutute, mais Yesu ayeko na âge à 12 ans afungoli atangi alobi ke makambo na tangi oyo yango nde kokisami. Or Yesu yo mwana mukie na 12 ans okene koloba ke makambo yo tangi yango nde kokisami esalama ki bongo makambo Yesu lobaka kosaki akosaki te et ça accomplissa ki Jésus Christ aza notre Pâques. Jésus
Jésus-Christ aza pak na yo, Jésus-Christ aza pak nanga. Soka sala ki bikam na ba na Israël na Goshen, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Sur la croix, avant Katamote Malobaki, tout est accompli, était accompli pour la victoire, était accompli pour un changement, était accompli pour un miracle, était accompli pour la délivrance. Yango tozo loba, Yesu Masi anabiso, tozo kende bien. Yesu Masi anabiso, tozo longa toujours. Yesu Masi anabiso, tozo mona gloire. Oye simba kite eko simba, oye zaki courbe eko zonga redresser, oye kufaki eko zonga na bomo ipo andimi ko remplacer, andimi ko remplacer. Place nyoso Yesu ayaki a remplaçaki o rabo chabra décanté. Tozotanga lisolo ya noce de Cana. Nazotanga na Jean 2, kobandana 1, ti au rabachebre ko sakoma rasima tosaka lecture kanguna tangi. 3 jours après il y a des noces à Cana en Galilée, la mère de Jésus était là et Jésus fit aussi invité. Bible Biso, la mère de Jésus était là et Jésus fit aussi invité. Pourquoi Yesu azaki invité? Nzamba yeba ki soki Yesu invité na kata fete wana te fete linga beba parce que biloko ezalaki me ya komela ezalaki te. Biso moto biso toke na fete to olie mo eloko roza ta musu na besoin komela mai, roza ta na besoin komela jus, mais ce qu'on a balobi ke vin ezalaki te. Nazo kita 3 elobi le vin aya manqué. La mère de Jésus lui dit, ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit, femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore arrivée. Sa mère dit au serviteur, fais ce qu'il vous dira. Or, il y avait là 6 vases de pierre destinés aux purifications de Juifs et contenaient chacun 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit, remplissez d'eau ces vases. Ils les remplirent jusqu'au bord. Puis, maintenant, dit-il, portés à l'ordonnateur du repas, ils l'emportèrent. Quand l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, ne sachant d'où venait ce vin, tandis que le serviteur qui avait puisé de l'eau le savait bien, il appela l'époux et dit, tout homme sert d'abord le bon vin, puis les moins bons, après qu'on s'est livré. Toi, tu as gardé le bon vin jusqu'à présent. Telle fille à Cana en Galilée, les premiers miracles de Jésus. Yesu Masia a étonné Batu, Azalaki wana a étonné. Ce qui Yesu Azalaki wana te, to kanisa, to raisonner ngana bino. Est-ce que, faites l'ingé kotan eseng, to moni ordinateur yare pas lobby, ah, to meli ba ve moro ya compliqué, ah, mais ve ezaki to makasi koleka. Pona nini, po Yesu Azalaki wana aye a changer makam. Donc, pona web sabiso. Vi na yo batu baro décourager yo. Vino bat bakolo bakino eza susu bien te. Mais nzambe oya changeara mai na vin. Yesu oya kufa ki ne kulusu a akusha ki miracle. Azo ki ne kwa akushe miracle pona yo. Yo ndima, yo komona miracle. Mais loko nazo insister, nazo beta sete, nazo marteler, soko lingo mona changement na vie na yo, longo la vie le 24 na yo, longo la kanda, longo la distraction, longo la murmure, longo la division, kokabolarate o yete, yende, yekunate, ye, soko zo sala bongo oko perdre. But na diable ezaki yo omona vite. Toyebingala bino na Jean 10:10, il ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mais Yesu alobi, je suis venu donner la vie en abondance. Vie en abondance eza partage na yo, vie en abondance eza partage na nga. Yango wana yo talela nzambe. Diable azolinga ova na vie le 24 na yo, ova na B4 na yo pour mona kemote. Mais Yesu Masia sur la croix avait dit tout est accompli pour na yo mona miracle, tout est accompli pour na yo mona changement, tout est accompli pour na yo mona gloire. Et nazon di mana gloire na nzambe partage na yo, nazon di ma gloire na nzambe za partage na yo, nazon di ma gloire na nzambe za partage na nga. Yesu Masia akufaki yende pak na biso, yende shalom na biso, nafim broke nafimisi, yende changement na biso, alingi nyonso eza ya kokoka, alingi loko mote ezanga na vi na yo, yango ayaki po a changer nyonso ya yo. Ndenge zokende na ebi kezoke mabe, ya solo pende zokende mabe, ndenge zokende, mais na ye ko assurer yo. Kaka ndenge ondima Yesu Masia mokonzi mobikis ya vina yo e obonga. Pourquoi ko bonga? Est-ce que moi so na temple ayeba ke mukolana ozala redresser ayeba kita? Asutuka Yesu akota na temple azosa la discussion na batu mbala moko ya lobine redresse toi mutona zaki redresser. Est-ce que ce qui Yesu Masia azalaki changement te bien nzambe alinga ki changement te na vie ya moi so na vie na elinga ozala redresser?
ayaki vie à moi son a redressé parce qu'il y a un changement la vie naï. Tout le bani dans l'Ancien Testament pour na Mephibosheth. Mephibosheth espoir ezalaki te. Et c'est si là avant dans le débat na kwe moko boye okutu bakalikila ke même pas ye mutazaki koko ya roi mais mukolo wana nzambe lokola lingaka batu na ye akanisa Mephibosheth de la pauvreté à la richesse. Tout le banini pour Esther. Esther, orpheline de père et de mère. Mais Nzambe y a changement. Nzambe, oya memela rabatu changement, a memela Esther changement. Esther a ebarate ya akora comme reine. Mais mukoloana a sutoka comme reine. Tout le banini pour na mutaliboma ya gadara. Oh, rabo shaka. Espoir ezate. Ba owana Esther to rolo ba espoir ezaki mo mki poza oza nandako. Mephibosheth ataku tu pauvreté mazaroza la place moroboy mais mutaliboma ya gadara na kati ya cimetière sans espoir avant na cimetière yemoko et loko ezara suscité mais Yesu Masia place nyonso atiaka batambe na ye makolo na ye amemaka changement na mutaliboma ya gadara na famille na ye na emoko mutaliboma gadara na ba voisin na ba tunyoso ba yeba ki que un jour muto to romone susu azonga na bon sens mais Nzambe oyo alinga ba oya ye azongisa mutaliboma ya gadara na bon sens soki akozongisa mutaliboma ya gadara en bon sens oya yamba kutu Yesu Masia mokonzi mobikisi te avanda na cimetière bazongisi na bon sens e bongo yo mutu yamba Yesu Masia mokonzi mobikisi Nzambe wana kotika yo aotika yo te. Je suis venu t'encourager. Je suis venu m'encourager que rien n'est impossible à celui qui croit. Rien. Rien. Ozondi ma yeso za pak na yo et loko morote eza impossible place yeso za. Yeso akufine kulusu balobi ke esili pona ye. Bake ko kunda balobi ke esili pona ye batonso balobi ke esili. Mais ba bosanaki lokola aza vie place nyonso akoleka vie ko manifester a kufi après 3 jours a sekui ka ye mokote a sekui na bato bakufaka kala a pesi bango vie a bimi na vie a yesu ko pesa vie et pas ba disciple bazalaki a kutani na ba disciple Maïs bazali ko murmurer mais tango ba comprendre ki loko mokote Yesu na bango bazotambola tango ba komi na kati ya Yesu azui mapa, azui vin, nde ba comprendre que zaki nde Yesu a même ce changement. Bango ba lobi nos cœurs ne brillaient-ils pas quand il nous parlait? Mi tema na biso nango pela moto tango muto azoloba. Tozo betele ke no yo yebite muto ma oto kufa awa, toza ko tia espoir epa na ye, ke nanzana ende libération ekozala, mais lelo to moni ke muto mo pa kufi espoir esi yamso to ke na biso, mais Yesu azongsi bango na raison. Donc pour nous dire que place espoir et c'est si là qui Yesu tant ayaka azong sa mutu na raison, amemara changement, amemara miracle, amemara délivrance, amemara gloire parce que yenda za Pâques na yo. Na moi na biso ya avril, tolobi Jésus-Christ c'est notre Pâques. Poto mona miracle ya Pâques wana, poto mona gloire wana. Azaka Pâques na biso na mois avril te, na mai azape Pâques na biso, na juin juillet aza Pâques na biso, na auguste septembre octobre novembre aza Pâques na biso. Alika ngana yo to tie la ye motema, to tie la ye motema. Tous en a confiance ya Yesu wana. Tout ndi maka kufa kine kulusu po na biso za changement. Ceux qui bana Israël, ba mona gloire, ba tambola a sec na mer rouge. Bon Nzambe wana akotika yo, mabela ta vina yo, mabela ta bana yo, akotika te et confiance à ce Dieu. Ndima ke azan Nzambe, ndima ke azana yo. Lilita etika lipo lele masia ye sekui oyo nyonso yanga ye kufaki masia sekwisi yango lilita etika lipo lele masia ye sekui oyo nyonso yanga ye kufaki masia sekwisi yango lilita etika lipolele masia Yesu sekwi oyo nyonso yanga ekufaki
Masia asekwisi yango lilita etika lipolele Masia Yesu asekwi oyo nyonso yanga ekufaki Masia asekwisi yango lilita etika la polele pona yo lilita etika la polele ponanga ndetolobi Jésus-Christ est notre Pâque Jésus-Christ est notre shalom. Jésus-Christ est yende kimia na biso. Azan zambe na yo. Azan zambe na nga. Eloko moko ezongi sa osimate. Ata yo moko landa Yesu. Yesu yo landa. Yesu yo ndimela. Azana bomoy. Atika na numutute. Soki ba okutu ba yebaka ete. Atika ka bangote. Ebongo yo nde mutu o yo yebiye. Yo mutu lingaka ye. Oyoka amateya. Otanga Bible prière o jena okenelo. Sala nyonso. Nzambo na otika o arotika ote. Na eko yebisa yo na kati la brèche na mwana biso ya avril oyo tolobi Jésus-Christ aza notre Pâque na biso oya kufa ki pona biso tozwa bomoy oya sala ki changement pona biso tozwa vie tolobaki exemple ya Barnabas se ba pona ki ezala ki azarte ezaki po a remplacer Yesu po a remplacer Barnabas azana atika na vie ye akufa po ayaki pona ko sala substitution o tolobi changement Jésus-Christ et aza Pâque na yo Jésus-Christ aza substitution na yo a changer nyonso ya yo azo changer nyonso ya yo azo changer nyonso ya bana yo yango na bakisi na lobi don't worry ko bangelo kote kolela te soki ndo yamba Yesu Masia te yango na pesi yo occasion yamba Yesu Masia mokonzi mobikisi sala libondeli yo simananga loba kolo Yesu na ye epa na yo nga mutu amasumu na tambusa kifi na nga moko nazai kotenga matengama vie lever zaki kat na nga na trône ya grâce na mikitisi na lobi ngolu no liko na bomwe na nga yokelanga mawa otangela mabunga te nalobi amen okomi mwana na nzambe okoti na kati ya royaume substitution wana eza pepo na yo changement wana eza pepo na yo oye kufaki ezokene kobonga parce que Yesu Masia akufa ki ne kulusu po yo zwa miracle akufa ki ne kulusu po yo mona changement akufa ki ne kulusu po na yo mona gloire eza partage na yo miracle eza partage na yo délivrance eza partage na yo Yesu Masia nde Pâque na yo azan zambe oya yebi yo na kombo na yo azan zambe oya yebi nga na kombo na nga alingi mabe koma alingi mabe ekoma na libota na yo Nzamba zamba miracle. Nzambe oya kamusa Mephibosheth kamusa yo. Nzambe oya kamusa Esther kamusa yo. Nzambe oya kamusa David akamusa yo. David ayeba kisuteki es na rokoma na kibokonzi wana. Melokola nzamba pesa ki promesse na nzela ya prophète Samuel David akomaki na place wana po nzambe amona ki un jour akozala roi. Nzambe amona ki un jour David akokoma roi. Mephibosheth koko na ye Saoul akokufa papa na ye Jonathan akokufa me mutu akosunga ye ekozala David yangwana a permetaki David akende ayekola David akende akola pona na suka nango akoma lipamboli pona Mephibosheth nzamba zanzamba bomoyi nzamba changera ba vie ya bato nzamba bongsela bato vie na bondeli na komona Yesu Masia nzamba bongsela vie na bondeli place passe ezalaki nzamba longolelo passe wana na bondeli place kimia ezakite nzambe amemela okimia nzambe o amemela bato kimia amemela okimia il est le Dieu de ton salut il est le Dieu de ta victoire il est le Dieu de ton miracle il est le Dieu de ta délivrance il est notre Pâque aza Pâque na yo aza Pâque nanga yangwana eloko moko ebangisa yo te Barnabas pe ayebaki na ete ayebeka ki nga na condamné à mort kende na vana na prison na okufa nanga menzo kande za na mutu moko ifalaki aya a remplacer ye po ye abika biso pe tozalaki éparpillé to ba ba désordre to ba ndenge nzamba lingité tozalaki na ba trouble biso da rosala tozalaki na ba bena biso da rosala mais Yesu Masia akufa ki ne kulusu alobaki tout est accompli était accompli pour na yo zwa vie était accompli pour na ngana zwa vie était accompli pour na ngana mona miracle yango na ye ko encourager yo na ye ko yebisa yo rien ne marquera dans ta vie parce que nzamba za présent nzamba za vivant azo bongisela o makambu azo tanda mesa pour yo omona gloire na ye attendez yo mesa place o babaki yo ko komate lokola ya za substitution na yo aroya ko mema
changement ka place ba boya ki wana place ba yo ba pono ka wana place wana bazako tia yo kate kaka wana nzambe akosala ke ba tia yo ka kaka wana place où bazali ko décourager yo nzambe akosala ndenge asalaki na ndeko na biso Bartime bazolo banaye tika koganga ye kobenga Yesu tika koganga a continuer ki koganga jusqu'à ce que le même bateau o balobaki ne tika koganga le même bateau balobaki na ye prends courage il t'appelle pour na koyebisa yo nzamba zana yo nzamba zana nzela na yo omoni ndenge ozotambola na lelo zolelati mais lobi okolelate oleli na tongo mais na poko kolelate pourquoi parce que Yesu aiko changer nyonso ya yo a sepelisa ki bana Israël na kata gauche bazai kolela obiso pasi tozo nyokoma Moïse toroboma yo torosalo boy mais nzambe oyo alobaki na Moïse ngai nde mutu na tindi yo pona changement kota na libota ya bana Israël nzambe wana oya tinda ki Moïse asala ki na nzela ya Moïse bana Israël ba bima na esclavagisme na zoloba kotala te libota oyo bimela wana peut-être zoba ke non biso penza libota ndenge nini nzamba yebi ke na nzela na yonde libota na oyo ko changer ba prière oyo ko sala yango yo sala ke libota ne fungama kondimo yo kozana ngo yango yo sala ke libota no ekende musika na ye ko encourager yo ne te décourage pas ne pleure pas continue ko bondela nzambe oyo ka losambo azo ka losambo na yo nzambe oyo délivraka azo délivrer parce que azapak na yo azapak na yo na ane mobimba azapak na yo aza changement na yo aza changement pour na yo andimaki ko kufa po yo zwa vie kaka ndenga ndima kufa po yo zwa vie na bondeli nzamba bomoi vie elanda yo na bondeli nzamba nguya changement elanda yo na bondeli nzamba gloire elanda yo na bondeli nzamba miracle elanda yo na bondeli nzamba délivrance elanda yo nazo bondela nzamba bomoi place nyonso qui m'est quitté na vie na yo nazo libéré Philippiens 4 c'était la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ et à la partage na yo place au monaki qui non naza protégé te na libéré psaume 91 verset 1 celui qui demeure sur l'abri du trône repose à l'ombre tout puissant place au monaki non na lote ki ba boka lenga la flèche nazo loba Bible lobi na biso toute arme forgée contre toi sera sans effet et toute langue qui se lèvera en justice contre toi tu la condamneras minoko surtout o etelemi pona vie na yo pona ko akize yo pona ko kize yo à tort et à travers pona ko lakso ko za mutu mabe na bondeli minoko wana ekauka na kombo na Yesu Masia na déclarer vie na yo na déclarer changement na vie na yo nzambo a remplacer lenga yo makambu place o kimi ezakite kimi ekota place o ko zanga ezaki kozwa etonda place oyo échec ezalaki na déclarer victoire place au changement ezalaki na déclarer changement parce que yenda za pak na yo yenda za changement na yo aye ko se changer po yo zwa victoire aye ko se changer po yo zwa vie aye ko se changer po yo zwa kimia yango nazo bonde la nzambe élévation a élevé lenga yo place wana babaye ke yo ko oza lever te mais na déclarer na commune sumasi oza lever place babaye ke bana no bako oza lever te na déclarer na commune sumasi ya bana no baza lever place babaye ke mwana moko te ya yo akota akosala musala bien na déclarer na commune sumasi ya bana na yo nyonso bazwa misala ya malamu na commune sumasi ya na déclarer place babaye ke yo ko bala te atobota bana 5 atobota bana 10 na déclarer na commune sumasi ya nzambe apesa o libala ya malamu oyo batu bakoloba ke non vraiment tu as un grand Dieu. Ozana nzambi munene, ozana nzambi malamu, le secours na yo qui ne manque jamais dans les temps de détresse. Azawana, Bible zolobi na biso. Si on forme de complot contre toi, cela ne viendra pas de moi, mais tous ton pouvoir n'a déclaré complot nous surtout basa likona yo ezala ni l'essence effet ba quoi na sama kolona kombo na Yesumasia. Ba flèche nyonso bazo bois clao ya midi ya tongo ya pourquoi ezana impacté na vie na yo. Na déclaré protection divine likola vie na yo, na déclaré gloire likola vie na yo, gloire à Nzambe zinga yo. Pourquoi? Parce que Yesumasia a s'échangé qui pona yo ozwa victoire. Nzambe ya kimia azala na yo nzambe ya kimia azana libota na nzambe ya kimia azana famille na yo ko bossa ne loko mote Yesu Masia pak na yo a s'échanger qui pour yo zwa libération a s'échanger qui pour yo zwa victoire a s'échanger qui pour na yo zwa gloire a s'échanger qui pour na yo zwa paix a s'échanger qui pour yo zwa libération na bondeli libération nzambe za likolo na yo na bondeli gloire nzambe za likolo na yo na bondeli miracle nzambe za likolo na yo na bondeli protection nzambe za likolo na yo nzambe ya kimia amema yo na kimia na tongo na midi na pokwa kimia
nzambe za la partage na yo place ko les alaki nzambe wana apangso ma ya miso amemela esengo place oyo ozalaki ko zanga nzambe apesa yo posa motema non de Bible bina biso recommande ton sort à l'Éternel, mais en lui confiance et il agira. Le Dieu que tu sers est un Dieu puissant, le Dieu de notre salut, le Dieu de notre victoire. Asale la obika moi, asekisayo, apesayo sengo. Bilo bina biso, tous ceux qui espèrent en lui ne seront jamais confondus. Ceux qui seront confondus, ceux qui sont infidèles sans cause. Comme toi tu es fidèle avec cause et pas Nzambe, tu ne seras jamais confondu no matter what. Tu ne seras jamais confondu. Balukelo mabe mabe koko mate pourquoi? Parce que tu as un grand Dieu. Balukelo mabe mabe kosi mate pourquoi? Parce que tu as un Dieu qui te garde. Netolobi et Beneza. Jusqu'ici, il est au contrôle. Jusqu'ici, il prend soin de toi. Il te garde, il te protège. Dena lobi shalom na biso nyonso. Nafim broken, nafim missing. Toloba ki toza na kata Lendi Bilombe. Ça avait démarré avec Lendi Bilombe. To suki si siko na kata Lendi Bilombe. Mais next time tokoya susu. Pour Nzambe na biso. A permettre tozala. Pour s'encourager les uns les autres. Dès na kata la brèche tolobaka. J'ai besoin de toi. Tu as besoin de moi. Ensemble nous avançons. Et tozo ndima. Le Dieu que on a prêché aujourd'hui. Le Dieu qui nous a encouragés aujourd'hui. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe wana a tigraba oya été. Nzambe wana a contrôle ya nyonso. A yebio. A yebi libota na yo. Yende pak na yo. Yende solution na yo. Yende victoire na yo. Azan Nzambe oya yebi biso nyonso. Na bakombo na biso. Azan Nzambe oya yebi biso nyonso. Na makambo ezoleke la biso. Aye wana pona ko changer. Pona ko ma libération. Pona ko ma gloire. Pona ko ma victoire. Pona ko ma changement. Ndetolobi. Shalom, nothing broken, nothing missing. Que le Dieu de la libération te libère là où tu es. Ce qui va côté qui on a habité. Oh, bakanga qui on a zamba mo bolota kindoto. Oh, bakainga na zamba Bible zo bana biso. Son joana. Eza pona yote, eza pona benimi na yo, et explication, eza pona adversaire na bango. Yo oza mwana nzamba, yo zanzamba miracle. Ce qui ba kotsa ki on a se ya libulu na kata ba kotsa na libulu ba tie libanga na kombo na Yesu. Loboko nzamba oyo kota place loboko muteko kota te ekota ebimisa yo et libérer vina yo nde na déclarer ozana kimia na déclarer victoire et la partage na yo na déclarer protection nzambe za la partage na yo parce que ozali mwana nzambe parce que nzamba ebi na kombo na yo nzamba ebi libota na yo nzamba ebi nyoso yo eloko moko te ya yo ekobukana nde tolobaka nothing broken nothing missing eloko moko te ya yo ekotengama nde tolobaka nothing broken nothing missing nzamba zanzamba vie nzamba zanzamba victoire nzamba zanzamba élévation ako élever au moins ba promesse nzamba pesa yo na ona nzomona ngoyo kokisema te ekokisema pourquoi parce qu'il n'est pas un homme pour mentir. Les gens de ce monde changent mais notre Dieu ne change pas, il est le même hier aujourd'hui éternellement. Ce qu'il t'a promis tu le verras s'accomplir parce qu'à Zali Nzambe, il y a toutes les possibilités. Rien n'est impossible à celui qui croit. Ndimanangai que makama lamweza partage na yo. Ndimanangai que Yesu aza pak na yo yo ko mona pak wana e kozala manifeste. Ndimanangai que Yesu a ki ko sala changement pour na vie na yo et que de bien et que de bien pe na déclarer vitesse na vie na yo, na déclarer rapidité na vie na yo, na déclarer changement na vie na yo, na déclarer gloire na vie na yo. O baloba ki no lobby ke yo ko bongate, na déclarer que yo ko bonga. Pourquoi? Parce que tu as un Dieu qui défend ta cause. Tu as un Dieu autolobi et Bénézer jusqu'ici il est au contrôle, jusqu'ici il prend soin de toi. Que notre Dieu te bénisse, que le Dieu de la brèche te bénisse. Nzambe asali la o makambu o yo moko tondimeke ko salama asali la yo. Nzamba sekisa yo, nzamba sepesa yo. Nalobi merci na biso noso to kotaki na kata la brèche na Lendi Bilombe nzamba pambola biso mbala sima to kutani nalobi shalom mama Kati nalobi shalom mama Rose nalobi shalom mama Marie nalobi shalom mama Louise nalobi shalom na la brèche mobimba. Que le Dieu de la brèche se souvient de toi, que le Dieu de la brèche se souvient de nous. Nzambe oyo asela batubulamu asela la brèche mbabulamu po enda zanzambe na kombo na Yesu. Tolobi, next time de Tokutani, bye bye, shalom.